Nyoso tu ya biso ezala inondé, protégé na puissance makila na yo. Au nom de Jésus de Nazareth éternel. Gloire au Seigneur. Zambe mboka na biso papa bomba malakati na makila no Jésus. Makila na inondé mboka na biso protégé ngona ba plan nyoso monguna. Oazo planifier jour et nuit tata. Makila no Nzambe na bomo tata. Jésus Nzambe. Okotikala Nzambe tata. Règne no kita na mboka na biso. Règne no kita na kita pourquoi le Jésus de Nazareth mon konzi. Nzambe règne no na ba vie na biso pe na mabota na biso. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est vivant. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Seigneur. Alléluia. Moi, c'est Nzambe Mama Topesho Maloba, que Dieu vous bénisse. Merci, merci beaucoup. Nzambe Apambolayo Dorcas Victoire. Amen, Maman. Nzambe Atondi Sayo, Nzambe Oyo Akaniselayo. Nzambe Oyo Likolona Yo Mafuta Nepakola Mipe no Libota no Mobimba. Amen. Nakie kopesa bana na Nzambe nyonso ba shalom, alléluia, kolobela bango ete bino ba ebanso bozali liboso ya 3W Radio TV Bikamwa ba shalom, alléluia, nakie lisuko saliwe bana na Nzambe banso bo bozali devant ba écran na bino a live liboso ya télévision, Facebook, grâce Bikamwa alobi ete Nzambe apambola bino alingi bino mingi yambo yangai ko transmettre de la part de Dieu lelo ezali susu mokolo monene bana na Nzambe oyo tata na biso akosala lisusu po ete alobi na biso venez à moi vous tous qui êtes chargés yo moto ozali chargé na yebi ete lelo mikumba na yo ezokita po ye atandi maboko nakolobela Nzambe nanga likambo tokolanda loyembo oyo ya ale moloto pe asonam mwana na Nzambe akinda mais tozana ye toujours toyoka ndenge maloboye kolobana kati na loyembo oyo. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible, le Dieu tout-puissant, les chemins, la vie, la vérité, la lumière du monde, le Dieu qui brille comme les neiges dans son trône, qui ne tache noire 3 fois saint. Mon âme te bénit, mon âme t'exalte, mon âme t'élève. Qui est comme toi, Seigneur? Car ta parole dit tout ce qui respire, loue le nom de l'Éternel. Toi qui m'as donné la vie, Seigneur, qui est comme toi. Toi qui nous as fait grâce. Encore cette fois, Père de gloire. Seigneur, la Bible dit tu es le chemin. Tu es la vie, la vérité, le Dieu des miséricordieux. Qui pouvait les faire si ce n'est pas toi. Encore une fois, merci. Je bénis ton nom, Seigneur, moi et tous mes enfants à une heure avec Jésus. En direct des 3W Radio TV Bikamwa. En direct de Facebook Grâce Bikamwa. On vous dit merci. Parlez-nous, Seigneur, nous voudrons t'écouter. Ta parole a dit, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Ta parole a dit, il n'y a que ta parole qui libère. C'est ta parole qui sauve. C'est ta parole qui guérit. Je suis le fruit, Seigneur Jésus, de ta parole. Père de gloire, je bénis ton nom, mon grand. Je bénis ton nom, le Dieu original. Je bénis ton nom, le Dieu qui dit, et moi, et la chose s'accomplit. Le Dieu de la résurrection. Le Dieu qui change malédiction en bénédiction. Le Dieu qui change la mort en vie. Pourquoi ne pas t'adorer? Nako pambola yo Nzambe, nako eleve kombolo kolobete o Nzambe. Tikana pambolo cha makanda fumuni vidya mkulumulu mawajibaka. Munanga wani meme bayani njinkwela twasangani twasakitila mfumu. Nzambe wa Israeli, Nzambe, utu wakaiba pida Nzambe wani. Ukelenge wani, kubikila ngamba ni bwichi bwani. Busebwani bwa mumbalanda mashani ya mumenu muluma wani wajibaka. Nzambi wakuleja mubantu wakwenda nenda majunda chama kanda wani mema tumbishibwa. Seja louvado Pai. Seja louvado Deus. Deus da amor, Deus da paz, Deus da misericórdia. Teu nome é Deus Pai Santo e Deus da Manu. Seja louvada Pai. Seja louvada Deus. Mon amor, desde avocati das caia, Santa Baiache, usifiwe, Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu, usifiwe Baba, usifiwe Mungu, aksanti Bwana, toke kopambolo Nzambe, tolingi toyoka yo tata, lilo banonde kangolaka, kumama, sansolama,
Merci, papa. Te bonder avec assurance. Te saluer au Saint-Esprit. Soyez les bienvenus au milieu de nous. Parlez-nous, Saint-Esprit. Nous voudrons t'écouter, Saint-Esprit, du début jusqu'à la fin. Papa, na bondé avec assurance. Na kombo na Yesu Christo. To beteli Yesu Christo maboko. To beteli Jésus Christo maboko. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. La man caché puissant à Zanzambe à Kotika Lanzambe. Nana Nzambe banso balananga na pesi bino bambote Nzamba pambola bino na pesi bana Nzambe ba mama nanga nyonso pa ibozali ba papa nanga nyonso basali na Nzambe basi na Nzambe na ke kopesa ba combattante nyonso kuloba na ba résistant résister au diable il fuira loin de nous. Donc, la victoire, au Kosunganga, maman, au Kokanga, micro. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Zambe na biso zali malamu na ke kopesa ba papa nyonso o bandimiko yo kamwasi. O bandimiko yo kamwasi à transmettre de la part de Dieu. Na ke kopesa bino nyonso tumbo te bipai bozali. Koloba ete Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Ekozala malamu mingi bala na Nzambe to yo kanzambe. Ekozala malamu mingi bandeko babolingo eza pasi pe mawa. Esala ngata mususu mawa omona bala na Nzambe baebi programme. Baebi programme ya Nzambe ke na ngonga o ezali ko banda bala na Nzambe. Vous insistez de m'appeler, ce n'est pas bon. Ce n'est pas bon. Portable nazango eza malamu te soki boko insister ko benga osala makele ko déranger na studio parce que ezali portable ya studio te portable ya studio eza na problème yango na ko senga ba na Nzambe banso boy boko landanga na ngonga oyo soki vraiment ozali branché tika ko benga nazomona ndeko moko azobenga et pourtant otaki ko benga ba ebisi tout de suite ke na kozala en direct. Et ça vraiment malamu mingi te bana na Nzambe Jésus-Christ est Seigneur et ça la kamwa distraction soki ba pesi bino tabalobi bo benga boko kiko benga mais soki bozo sala boye eza malamu mingi te ce n'est pas bon. Merci maman. Nzambe apambola yo Nzambe azwa lokumu. Merci maman Kandengo lobi Amélie Mdobo, Odette de Jésus, Zamba Pambola yo. Zamba Pambola, on a pesi batonyo sombo te na kobosa na te motona yambo notre papa, le père de la résistance, et pas osali papa na pesi sombo te na bosa na te mama na biso, molonga ni na yo na bakoko na ye na bana na ye pa osali mama. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, bana Nzambe banso bana iner avec Jésus, Zamba pambola bino, Zamba kanisela bino, tokozwa tango molaite parce que to bandi na moi retard, mais Nzambe azali maître à temps et à circonstances, ayebi pourquoi nangonga oyonde to bandi longo na ye, puisque azaki pe na mabongisi mususu, azalaki pe na misala mususu oyo azalaki kosala yango na bana na Nzambe tozali kokima kaka mbango na tembe na biso ya sortez au milieu de tata kobelela lobi bobima bana nanga bokolela ngana tiki bino na bwaki bino ngai Nzambe na bino ngana koki kotika bino te alobi na biso alobi azalaki na biso akiti alobi na biso alobi ke na kati na boloko o biso tozalaki bana na Nzambe boloko o biso tozalaki ezalaki boloko na zabolo mais zabolo na ngoya moko te liboso na ye tata lobi ye asi akiti asakiti akangoli biso na kati na boloko a libéré biso na kati na boloko boloko biso tozalaki bana na Nzambe est-ce que toyebaki yango to comprenaki boloko wana o tata yaki kokitisa biso nga mama na bino Nathalie Sarabino na lobby pendant 19 ans dans la sorcellerie comme reine. Pendant 16 ans dans les Syréas des eaux comme reine. Na sali fétiche na bandeko babolingo pendant 13 ans et demi na kolobaka 14 ans. Na koti na fétiche, na koti na magie, système nyonso. Est-ce que boye baka kenga mama na bino grâce na zalaki mayasiste? Ayebi sabino ngoti. Tango ba pirate ba cassette na ngai ba vidéo ya minene na 2001 tango pirate bo soba kango Europe mobimba boy. Mais kaka na lobela kabino magie mayas. Mais lelo combien de personnes au mona mwasa kama mwana mobala lati pantalon na ye atombole ngo na libumuye wana zokenda zo babi je suis un grand mayas. Akolo balobi ye mayas.
na kofanda bona simbi moto na ngana lobi nzambe mwana mobala ko babi aza mayasi ayebi tina ya mayasi. Combien de personnes lelo ba koti na kati ya ba association ba koti na kati ya ba signer ba contrat ya ba système terrible na ignorance. Toso kende balembe nzambe alobi sortez au milieu de nini angonde bimala kati na bango angonde nini mo nzambe akolobela biso bana na nzambe alobi les ténèbres et la lumière ne peuvent pas cohabiter. Lelo biso to boyi ko bimala kati ya makambo tata lobi na biso to koyoka ngona maloba tata. Est-ce que tango ngana yo to tanga ka Bible to comprendre ka likamoni no nzakomba linga loba tata mama, est-ce que tu comprends ka ndinga ya nzambe le langage de l'Éternel? Est-ce que tu discernaka tata linga loba nini bandeko nzamba lobi na biso makambo ebele na ba parabole. Soko tangi proverbe bandango kaka na 1 na 2 na 3 ok na proverbe tina 14 mais on peut comprendre ma prophétie nyoso ya nzambe ma prophétie dans nzambe na kati na proverbe bandana 1 tina 14 et ça clair on va kolobate tata lobela kingate et ça passe peu ma bana na nzambe. Lelo toko lia minu pasi minyoko pasi kokina yo e kangi yo po olingo bima na prison te lobi kako babi misi biso na prison lelo yo zo na prison ya vis-à-vis mais tata lobi yango atali biso prison ya nini nga mama na bino na lobaki na bino na kati ya système nyonso ya misala mabe o nga mama na bino na salaki esaka na makamuka misato o nga nazalaki nango ndobo nanga vrai. Filet nanga bandeko ba bolingo sophistiqué on azaki soki na tie na koko lupe mutute ezaki ka misato na lobela kabino butu na moyo. Premier filet ezaki nini franga, deuxième filet ezaki nini mopende pelouse, troisième filet GG moi je suis j'ai. Bandeko ba bolingo c'est ça makambo misato eloko bomi mboka lelo to kangami tozana kati ya kobe pa likambo na franga. Motalingo mona franga te. Motalingo yoka franga te. Moto kaka convier, convoitise et bomi biso. Yeno zana kata ba problème grave mimbondo elati yo. Maman, tata lobi sortait au milieu de yo boy ko bima au milieu de yo tikali kaka na kati ya système. Bongo lobi yo lela. Combien de personnes lelo ba kosi biso? O lomwe na kati ya makambo. Ya somo okoko ya pe na kati ya makambo somo bako bengo balobi ya katope so bomo ozali si eska bako bengo ya katope so bomo wana nde bomo yo moko penso so zwi bomo est-ce que t'as l'identité no na kati na yo ande ko babolingo mais tata talisi biso polele atalisi biso biloko nino ezali ko bengama boloko pe milliers de sorties au milliers de et ya banani ezali tata nona mama note ezali mwana na yote mobali note oh lokola bango basambela kate bango bandoki lokola yo loti bango bana na nzambe lobi na kofungolela bino bokoyoka pendant 19 ans boyoka soki ngata on azako kende kolokaka na zako kende nelongilanga. Je n'ai jamais allé visiter quelqu'un na kende loketo mari de nuit nanga na kende nelongilanga kalanga ngai pendande kalanga beso na bilelo na kokende nelongia mado na kokende nelongia mado. Si tout son alingi na kabola libota na boma na détruit ngala tikala jamais ko bimala kendo lokane longi nanga. Mais tala lelo ndenge mama na yo akundani bache mama no na libulu omoni mama no te ponini mama no ndoki lokolo zako lotaye yende ndoki ngala lobili kamona te banzoka nde bondoki ezali biso moko mimbondo to latina okamati mimbondo zali nango pasi ozanango okeko lukesika moko bo na kangolama ole yo moko mikangola yo keye sika moko bo biluka kena kuna na kangolama ba kangolanga njoka nde yo kyoko tali susu na libulu balati susu mombondo ko kangola ngo ba ko kangolola nini to yo kana lobala na nzambe ba ko kangolola nini tango yo keyi prophète ayena ndakuno alobi voilà omoni statue oyo omoni tableau lokola yo tie yango mote koloko ta prophète akumbaki tableau
akende kinango bien aimé prophète akamata ki motuka na lobi yango nde cimetière envoûtement nous sezande na motuko akamata ki motuka wana akende kinango bongo changement no eza wapi bande ko babolingo mombondo tata lobi to bima nango polele na mama na bino na kolobela bino tango na ko sala alliance na moto na détruire moto na ko sala alliance na moto boka ki mwana mobali ngana cheki na motuka pona mema na ngafura. C'était clair. Na fungela la kibino mwana mobali ngana kumbi bande kotango ngana moni ananasi bino bokanisi ananasi wana nana bimisa ki ananasi wana ponga na telema mwana mobali wana kima ezanza komba parce que mwana mobali wana tina ko kumba ye na kati na ye azalaki na nzambe mandali mwa mama na ye azaki na bilaka na nzambe ba domina kayete marge kalanga mwana Zaire mwasi kitoko na kokumba moto franga yango pantalon kitoko sapato lata salabo okoka boba akosopana me oyo wana tango ya vandi na motuka eloko liboso na tali sekibino ni mwana mobela komi lobela ye moko garde ko ngana sima ya vandi pembeni nanga na bitoko kenelanga fura na bisaki bino lobiti na sina préparer ndako pe asonami puisque tato ya sakenda aki camarade nanga mokolo ngafula tant tozo kinesa ki inauguration hôtel a kitoko ngana so ki suite on na benga yango nini abattoir ezala ki boucherie na kokumba mwana mobala na bitoko kene le toko kenele ya yebi ke toko kenela mero na kyo sepela mais bon tale loko ezaki na kati ya mwana mobali oyo ngana moni bananasi na temisi motuka na kotuna bananasi na garde corps nga mwana mobali atuni na suba wapi na boyokaki kokende bakendo la kisesi malanda kokuna garde corps abi na tiki mama tango yako zongela nga mwana mobali cholilo boyokaki tozila motote tokendo tala na kati ya toilette toluka na komo zoma na bi mwana ngali biyo moto yewana na balabala bomona kitanga moni motuka ndenge akoti ngwinda ako kende momoni likambo nzambe asoloba pourquoi bande ko babolingo est-ce que mwana mobali wana tango yake esili natikala komona ete jusqu'aujourd'hui natikala komona susuma mobali wana teni na nzela ni wapi est-ce que mwana mobali wana ki prophète mwana mobali wana soso la réflexion la bi etumbai Saint-Esprit epunzi katina ye epunzi lobi tata oko kendo tekama yoko landa mwasi oyo tata kebao tata pakata tata kimi omoni délivrance est-ce que le boko ya moto oye posa ki mwana mobali wana moto sauva ki ye yo moto ko lukaba sauva yo eza le boko et puis yetango ngana ko kumbela kendo sasaye ye ayebaki ki ako kendo sasama yebaki na ko kende na nzele kitoko tala pelouse tala matama tala na ko kende mais boko kalikambo yo bande ko babolingo tata lobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira jusqu'aujourd'hui ce qui toko mona pasi tokangami na boloko parce que toko landa toko sopana lokola mayebo liboso bandoki liboso babomi tata lobi sortez alobi sortez au milieu de nako kendene wapi nako kendene ne kobo eloko tata lobi sortez yangwana nako kendene wapi nako kendene na bisengo toke tolia mo eloko akotumba tomela mo eloko ngana mama kalanga tolala boko kalikambo bandeko tata lobi sortez mwana mwasi mobalo boka kindenge ya pakati zamba garde ko nanga sotu nanga mama likambo osoni saki problème na rabi mwana mobalo soki okoyeba na colère na tout likofi bena salo elokoni okoyoka likambo nzambe alobi résister au diable bien-aimé natango zui autorité ya kotosa nzambe lobi likambo ekomemanga wapi na kosuka wapi bandeko nzambe lalola sepeli pe yo bikisami eloko lelo ebomi biso parce que tozali liboso ba grand okomi liboso grand okolenga kalanga mwana Zaire mwasi openzanga penza mobali oyo ye penza mwasi akendo linganga tala chance okoka likambo yo tata tala chance mais toyoka tata lobi sortez au milieu de eloko nino tata lobi bokoyoka ye akane hypocrite ye akoloba likambo ne pe akobimisa nyonso tokokima nini tokosala nini mwasi na nzambe okotangela biso na Apocalypse chapitre 18 verset 4 à 7 yango ezali passage na biso bandeko babolingo principal na kati ya sortez au milieu de au milieu de ekosila pete ata toko clôturer dimanche ekosila te o ezali sortez au milieu de partie 1
Zamba Pambolo Manu évangéliste, Zamba Pambolo Emmanuel. Bandeko babolingo ezali sortez au milieu de partie 1. Tokei mosi na Nzambe toyokayo mama Apocalypse tanga likambo na tata. Apocalypse 18 verset 4 à 7. Merci maman kopesanga maloba totangi makomi na Nzambe. Na mokanda na Apocalypse 18 obani na verset 4 totango au nom de Jésus. Amen. Et j'ai entendu du ciel une autre voix qui disait: sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participiez point à ses péchés et que vous n'ayez point de part à ses fléaux. Car ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Amen. Okoyoka. Tata Lobini. Sortez au milieu au milieu d'elle. Moi, ça tangibe au milieu d'elle. Nini yango. Mama na yo, oya botu yondoki. Oya kolia yo, mwana mobalo wana tengonga ingina kumbe na kende na ye. E alaki mama na ye, soki ya kende ya koti kobe, na sali ne système wane sili, atikali biloko bisalela salela. Na tel seki bilo mwana mobalo na kwa oza même pas na 30 ans. Un jeune garçon, il pouvait avoir 24 ans, 25 ans. Mais talandenge ya bikisi bomo inaye. Boko kalikambo yo tata. E bongo yo tata yebisanga nanu. Yo moto na orgueil kaka. Kalanga mwana zairi mukashimu ipanukwe memenji mwana wabaka jewi zambi wani zambi wana muluba. Alibi meme toni panga kufeta nuewa. Tina kozwa yo kaka yo. Okoyo keloko bomile no mokili nzele wana vrai momi ce qui n'a vu momi wana ngai na vu ete motema na ngeo sa tranquille tata ozali sira zali vrai momi ou bien za monstre tata ngana lo bali kama bato mosusu na lo babeli kama ngana ko tele sebino de na ngena ke na mwana mobali oyo bandeko babalingo mwana mobali ngana ke dokota ne bale sale savoir toko yoka makambo bandeko babalingo boko yoka makambo boyoki lobi mwana mobali ya tata na yebi bien paix à son âme na tanga ekombo mingi te aki n'importe qui te moto na valeur na kati na kasangulu bandeko babalingo ba Kongo babengi nga balobi mame basimi mutu balobi mama grâce aux alaki wapi o Maman Grâce aux alaki wapi o Maman Grâce il faut pas envier Maman Grâce ndeboye mwana na ye mutu abengi nga tata mukola mukongo alobi me mwana wana témoigner tokanisa pe akufa po ba ke tata wana bana ne nyonso bakufa botaki bango pe kaka misato yena mwasi ne penza bazalaki na bango fidèle tata nazaki mondele metisi ya mondele mezaiwa mondele tina kati ya misu mwasi ne pe mondele mwana wana pe ya mobali mondele oya telefone ki biso boyoki tata lobi nini alobi awa yoko kende lupemba nkodia kamata mama no tandai na tubi na mobali wana pona bengi na bitata lebi yoko sala makamona mama no mbala moto ba wana sifwa tata no atelemi abi tata telemi pe mutakala mama langa pe na ko sala makamu tata ko sepela tango ngana silisi tata pe silisi boko yoka likambo bandeko babolingo seke na nzoto mama na baki bato mibale na tata wana na mwana na ye bako sala système wana fungola bato ino malamu yoka yo motoko bobi etumba ye na ye poto kaka boye baninga baye na balupemba tala muninga ne komi na ba million lupemba ya nkodia tala siko lupemba ya nkodia yo mutozala ki olela lobi etumba ye na kosuka wapi nzambe nga yo kabo na sala faire bo ife kweya na sala faire ndeko na nga zela faire non avec Dieu so ki nzamba kitisi lo boko na kati faire na yo na bakoko lo na yo banda no ekosala makamo so ki yankodia kosala ni boso yo kamona mobile ali boso balobi ne yo bato mosusu te kaka bandeko na yo akasi boyo kakipe yo wana oyo tango code sili dele bakamati bapesi leki alandi po leki pesa la cérémonie bazuye yaya mokolo yaya na kasangulu wo leki po alandi na mobali ne leki asuka bango nyoso tata telemi mutakala mama telemi mutakala yaya pe mutakala leki na suka mitakala bako sala makamu ti basilisi tata telemi mbala moto ba wana bia le bokende sikonkodia na maboko oyo kinenge basili mais oyo tango mususu nzamba yeba kiki akutupela
les sali est individuel. Tango mosusu nzakomba yebaki ke oyo eya na mokolo moko bikambo ekobima ekosekpa mwana mwa bobali otango bakoyoka makambo ekobima na mama oyo ozabola akosaki nzambe abikisaki tango ya kobimisa mwana oyo akosakola nkodia oyo ekobikisa ebele na bato akufa te soki nzakomba yebaki obanda libumu ya mama na yo ke yo kozala kanali mpo na gloire na ye atotelengani ndenge nini okufa te. Nzambe apambola Miriam epai azali ex joli d'État place ozali Miriam Nzambe apambola yo partout. Il y a pesaka témoignage ka Maman Grâce tala mamulu samba ta Maman Grâce azoki elamba na ye akena ngo nom de Jésus makila na ye so pesi ezwa na nzungu abandoki kodia eloko te zéro ande koma bolingo botala nano likambo yo botala cérémonie ya bondoki ya grave boy. Est-ce que libota ona kacha makambo yo bandeko eza bondoki te bondoki kaka ya ba kalanga bandeko likambo yo tata mwana no ya liboso alinga kende mpoto yo lobi joa mama na pe yo telemi mwana kosala geste yo koto boyo kibilo nyoso makambo bandeko babolingo likolo ya nini franga akamati mwana na pesi mouchoir suki mouchoir bonio na ebite Dorcas Victoire mama yebisanga nano tata wana pesa ki mwana ne mouchoir combien mama 130. OK na kati akasangulu esika cérémonie salami tata yo motoza na UK mama surtout ba mama likambo yaki ba mama yo motoza na Suède mama yo motoza wapi na Norvège yo motoza pi na Paris na Suisse na Amerika oza wapi mama oza wapi na Canada na Hollande boko yoka cérémonie bondoke salami wapi na Gasangulu wana tata seli makamona mwana 130 mishwari ya pembe lobi kende nango soki koki motoba kanga tinda na DHL kende nango soki koki motoba 130 mishwari elandi yo na Europe moto na lokoso franga tango mona ka mwana mobali o mame alataka kitoko taka mituka ana mbongo o penza vrai boss ba mame bana oyoka oyo vrai boss toka ki boss lobi ndenga sakole moi si na Nzambe Dorcas Victoire ayokaki po ngai na uti kuna me yana makamo mususu bande kotango na yokaka epesa kanga trouble vertige pa na ebike na kindoki na ebite na bengani oya biso ezaki classique na ebite na bengani bande ko boko yoka mishware kama na tukumisato basi kama na tukumisato bokaki système a mishware tata na latisi esinga singa na loboko mama po bande ko mingi bakota kilobite balanda singa na loboko bien na loketo mama abaki na loketo siko soka moni mwasi azana brite ekolela ngonge bandolela ngenge okoka balatisi esinga na loketo na tata na ye alobi mishwaro eza pona mwasi nyoso teo etumba okoka Yvonne wani meme Yvonne wani du téléphone di malu mudi tunga di Nzambe singa na loketo soko ke ningani mbomba mwasi yango yewana la femme qu'il faut à la place qu'il faut pusana tango yozo pusana na franga na kitoko nona bakamonyo sale chobo wana mwana mwasi alobi na zwi korbo mobikisi tango atali kaka jeep atali mwana mobali ndenga alati nzoka singa na loketo lobi tabayeyo soki pengula ngulu yeyo yo wana chobo tango boko kende okyo ye toujours na mouchoir ne kitoko ya pembe tango asali no makambo silima na poser question mwana mwasi mutako pangusa alobi mwana mwasi te mama nga moko mutu na kokamata mouchoir na tie bien na toki nyonso ale na oyo yanga moko nakamati mouchoir na tie pembe tango ekokoka motoba asali emballage DHL tata na ya yambi kuna boko yoka richesse. Quand le Seigneur a dit les voleurs, il ne vient que pour voler. Quand on va côté les voleurs, les dragons, Satan, Lucifer, il vient pour voler, tuer et détruire. Nous sommes pour la ligne bakamati yo. Parce que tant que ningani, c'est la richesse brute. Qui moi c'est dans Zamba lobby. Quand on va tourner à lobby, ce qui moi c'est un élo côté, ngonge kolelate, singe kolelate.
Et c'est ne loko bongo ndengongeleli bon ale bakei na yo tant bakenelo bakamoli o maye kei ba bendi nyoso ndoko mi mama mikata ngo na sala suka lebele kitoko esomba mate oya kosala mikate kitoko te koke nzambe mibala ngo bakomona ngato bakomona ngate mibala ngo bakomona ndenge nini mombondo se latio mama Sabina kamata ngwanza mingbu bakomona ndenge nini. Ma sœur, mon frère, on a koloba côté sikonde ya bana mibali. Bongo bana basi ponga ya lakinde bongo. Nga mama na bino boye bitingeza laki bongo. O mwana mobali ngana koma kyo kumba na kende na na lobaki na bino pete fo ningana. Han kunk na lata kina lobelo fo ningana. Singana loketo il faut ningana. Il y a même un homme et ana mobali moko atala kinga lobi na ngalobi mama kalanga ngana zo comprendre te oyebi ke ba chaîne tu no lati misato na loketo nge dérange kanga est-ce que koko zala tena mama makambo soki to komi pembeni yo longolaka biloko na loketo na la biboni boy tata tambola oya yonzela biloko na ngana loketo esalini omona na telemi na kolakisa ndenge ko bongisa nga loketo na kosie ta biloko nga latango po bongisa nga loketo pe nga forme kitoko bien ngana lela bijou nga ekotanga eleka na mino nde na lingateme na lata bijou nzokande lokuta o mignoti soki omati kaka boye ozana makambo yango ndenge pesaka wana ngingigi ale clé muta kotele matango ako kende moto kanisi ya kenzoka moto atikali na mignoti bongo mignoti wana tata moto aloko loboko ndako yana kati ya loboko mignoti wana ubi efo yemenza komba yo yebete ngayo ndenge na zabo na kangama na mignoti te e bongo soki nga mama gaskala na kufa na pola na kufa na kende na mabele makambo na lobango te yo koyeba ke na ba nzela nyoso yo tambola ki wana e kokosala na mignoti kangaki yo pesengele yo ka makambo te tata yo talo ufando sa l'examen de conscience lobi etumba makambo moi sur akoloba ngai likambo bakanganga lelo bande ko babolingo mibale belé na 2005 quand moi je suis allé à Kin Zamba Pambo l'évangéliste Kizami na Kibwila la puissance ezalaki na musala nzambe moko komona ezalaki Kankenza ezak bishop Kankenza oya président te Kankenza yé mutaza ko sala émission wana na la puissance la télévision la puissance tata na biso Kizami na Kibwila émission ezalaki républica bante ko babolingo soki na bandi ezande likambo kisase koningala na kosisa omuni mobali moka kotunanga makalanga nga songolo boy na bima note likambo nga bitata Lukanzambe bima na kobeo na ebite kobeo yo kotaki na ebite metokotala tokutana nga tana kokutana bo tata yo kumba na bondoki yo na pesa na bondoki nga ko pesa na bondoki est-ce que ngana lokaka ngana bima nga yo lokaka te yebisanga na papa yo simbi mbeli na butu yo kati motokingo te etumbai omuli mutasituki etumbai mama mais mwana nanga ya mwasi oyo na loti na kokata elibumu mwana nanga mususu akufuka na loti ba lobi nanga kate kingo so lingi to katote na kati ya kingo mama ba bilamba mutu na elia mwana nanga pe akufi oyo susu na libala ko kende maternité mama kalanga ako kene maternité zemingana butu apesi nga mbeli babi pasona libumu na pasoli libumu mwana nanga la bimisi bana mapasa mibale na pesi bakolamba bango bakolia mama tongo etani mwana nanga keina hôpital akendo botabo na mapasa mibale na eba kufi ngamoko moto ngala bi okyo bande ko babolingo mais o wana poazaki en vite aye ko mona ngasiko pona ko yakotuna nga mama eyalaki boni bongo baye bakufa bande ko babolingo baye bakufa tale pa nzamba koloba la biso lobi sorte tata na tuninga bi mama bongo yo pesa kinga kindoki pe na yebate ngala bi oyebate lo kwa boni tango ba peso mbeli kata moto tango yo butu no sokolia ka bato noko no lobi yo pe moto kata ki moto bongo yo yebate yo yebite ke yo ko bona bato abina ko yebande nini mama yebisanga na yo pesa kinga ngone eloko ni abina ko peso ne eloko ni ngana ko pesa moto bondo kina mosulite ngana ki mobali nyoso soki to zwani ngano kaka oyebi ngana na yebi to sangani esili si tout soki na lingi ona peso ngo mala moko yo dui boko yo kalikambo bande ko babolingo tala likambo nzamba ko beta marto alobi sorte
tala likambo nzambe akobeta soki toke na kati ya maloba na nzambe bien aimé okoyoka nzambe alobi na makambo nyonso ya masumu po touti koyoka mwasi na nzambe atangeli biso apocalypse ngai te nzambe alobi bima kati na bango kima masumu eza fleo oyo ekokota ekoboma ekobebisa nzakomba alobi kima tata na yo kima mama na yo kima mobali no po aza ndoki nzakomba alobi kima tata mwasi na yo noko na yo po aza ndoki wapepai epai yo ngai naki noboma mwana oyo na kati na maluku nakendele bino bokanisi koboma moto ezali kaka okotisi moto na cimetiere bazipi ye mabele na ntango yo teki bomo ya moto yo ke kovide moto mpo nzambe alobi tosepela banda na ebandeli alobi je vous ai créé pour la paix pour le bonheur pour la joie tango yo ke yo kamati joie bonheur ya moto yo teki moto akomi mombondo kombe ya mibali lelo kombe ya basi lelo asala eloko esimba te mombondo na mombondo wana yo kolobobi noko nanga tata nanga bandeko babolingo tango nzambe alobi sorte alobi to sorte na kati ya systeme ya péché parce que tango to lati makambo oyo to komiteka yango moto ekoboma biso yango soki moto na bwana o réfléchi otali olobi na mitekaki na mibomaki na zongela tata to kokende se kokende to yoka lisusu maloba oyo tata kolobela biso kaka na nzela yake bima kima bango bima kima na kati na bango posi na nzambe tokokamata mokanda na 2 Corinthiens chapitre 6 mama kamata 2 Corinthiens chapitre 6 verset 17 à 18 tokende koyoka mama yoyo moto boyi tata mwasi nolobi pona monaki ye akolokanga akolianga tata bakundi mama komona pasi azangi na sukali ya komela ta mwa ya moto yo mwana ovandi mama akufi na pasi tata akufi na pasi pe yo monani te po bandoki bakoliaka onde bango likambo te tokei mama tangela biso mokanda oyo 2 Corinthiens chapitre 6 verset 17 à 18 nzambe pambolo mwasi na nzambe. Merci maman kopesanga maloba totangi makomi na tata na mokanda na 2 Corinthiens 6 tobandi na verset 17 na tango au nom de Jésus. Amen. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Alléluia. Ne touchez pas à ce qui est impur. Ne touchez pas à ce qui est impur. Ne touchez pas. Ok, maman. Et je vous accueillerai. Ok. Je serai pour vous un père. Et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. Amen, maman. Okoyoka. Bana na nzambe tango mwana mobali oyo atosi likambo oyo. Ne touchez pas. Apakati mbango akei. Boko mona. Nzambe alobi chochen. Ndenge ezali mwana na ngai yaka. Me lelo kota na internet ota na mibali ndenge ba koluka basi ya mayebo. Mayebo akopola. Bandeko kota na internet ota na basi ndenge ba koluka mibali. Mobalo ya monite. Oya yebite. Akozila kape alobi ako yao. Nzoka monstre ako ya. Oyebi combien oba kufi. Nga mama na bino na internet ya wati. Na fungoli Facebook pona likamona nzambi. Oyebi makamona komona. Erezi manzamba zalo kuma manzamba pambo l'évangéliste Emmanuel zamba pambolo place ozali te mususu mona ya vanda bi mama yaka yakota la mpela o ngabi mpela lingini to vandi to kota la mpela lingini omoni to tali makabo ngabi mpela évangéliste ya eko omona te azongisi alobi kende boye zamba pambola o Manuel bande ko babolingo c'est grave. Mususu pe azoyo kane makambo na ko kamatali ka bitika na kinsina mona kiango wana ngamo kufara abi mama tikatala makambo kitoko yangoyo mama yakana peso makambo kitoko te ya bien lelo ye wana eloko ekopola ngana lobi je vais prier pour toi mon fils mais à condition ngaya nganate parce que tango yoki na radio bikamo yoko sala makambo no yoko la kisabilo kono bien na radio oyeke pa mama grâce te puisque radio bikamo ce n'est pas mama grâce bien aimé radio bikamo ce n'est pas mama grâce bikamo c'est lui-même en personne l'homme de Galilée tout puissant oya ebisa kinga lobi yo kende
kende ko beta masolo no ya zabolo moto alokuta minga bebisi mokili po yo zalaki envoyer na ye kende beta masolo na bana na ngani so ba simba na système wana ba ya yo découvrir que nazali puissant nazali Dieu tout puissant yo nde oyebi kinga naza Jésus Christ de Nazareth kende ko beta masolo alokuta envoyer na yo chef na yo patron wana ex patron na yo wana kende ko beta lisolo bana nga baya ngana ye na ngande kaka punda ya pamba o bakanga kisinga nzambe amati bongo yo ya kokota na kati ya bikamwa yo kanisinga na sele aventure na ina kosala makelela ngungi tata mwana mobali wana ti lelo bande ko boka ki amataki na ngomba sengi bolimbisia mais loko eko pola kaka eloko ekopola kaka ya bande ko baboli ekosala lokola moto aziki moto soki esi bakosoigne kaka na bakisi baminganga batali makila batali infection ata moko eza na kati nete mais eloko oyo ayaki otanda na bikamwa alobi yango oyo ekomi opola bokoyoka bande ko babolingo basakanaka na nzambe bana na nzambe basakana na nzambe kamata ata mama karanga ndenge bomisana wana finga ndenge olingi sala ndenge olingi mais yo ya kokota na bikamwa Bikama oye moko alobi kendo beta lisolo lokuta zabolo mwana moto ya kondimanga na ze lombe na kokita bien aimé toso yo kabikama te soki sincèrement fungoli motema no penza sincèrement otiki système nyo se pose une vraie décision olobi tata na kende ki kona nazalaki pe moto na esclave ne na zongi na ye libère moi ndenge to sala ki yango abande ko babolingo moi mobimba to bondeli to sepela to sali semaine mobimba to lobi libère lève-toi anena biso ezali ani ezali ya lève-toi et sauve-moi si réellement yo lalisa kepo o telemisi e bongo zabola ko uta lisusu wapi ya de rabeka abinga na problème te na tchaki bomoy na tchekufa lokola yo pona ki kufa okite mais ceux qui va comme au foot au salaire wana au sepelite et bondite kokite pa zonga yaka sincèrement ceux qui ont zongi tata talio bande ko pa nzambe baka kokosa nzambe te so ya kokosa nzambe po ne tene ya mikolo po frapper zuyo o ya po ne tene ya mikolo tata ko yokote ndoko bandaka ko baluka toza bato e koki oya po nzamba lobi na biso to pese promesse te to yaka mobimba na biso sincèrement toza bato toza na nzoto toza na makila toza na mikuwa ça dépend ya moto na lolenge na ndenge expérience leo ya expérimenter les zabolo ponga karanga na lobaka lelo na lobi ngai grâce à o bandeko na kende susu na kende gumba mela zabolo po apesa nga nini apesa nga mutuka nini apesa nga ndako nini ya kolala apesa nga bijou nini Tala bijou kitoko yango na lati Jésus Christ de Nazareth est Seigneur et l'ombe mobile est Seigneur mobile kitoko ya l'air nyoso zaka présent olingini chéri et me voici grâce na salononi aya ko pangsoma ya miso abi vandanie na confondre bango na olingi omona bande ko babolinga kutuna komi kutuna somo kuta kufunda bango na ngepa nzambe na komika mwende likambo tata yo kamawa bilo mko botala likambo bana na nzambe bino moko botala likambo oyo yande kona biso oyo nakasi boyoki bino moko likambo ndeko na biso bana na nzambe boyoki bino moko ndeko na biso ndenge nini ndeko na biso azwi problème sérieux ndeko azwi problème très sérieux ye moko aye komeka nzambe boyoki ndenge nzambe asali ye Dieu tout puissant yango na bana na nzambe toujours kendeka malembe durka victoire maman ko sunga biso pona micro soko sunga biso za mama nanga pardon mingi toyo kalikambo e bande ko babolingo to kendeka malembe Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant moi si nzambe kama biso 1 Corinthiens chapitre 6 verset 14 à 19 maman. Merci, maman. Tous en a 1 Corinthiens 6, verset 14 à 19, tout au nom de Jésus. Amen. Merci, maman.
Et Dieu qui a ressuscité le Seigneur nous ressuscitera aussi par sa puissance. Ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Prendrai-je donc le membre de Christ pour en faire le membre d'une prostituée? Loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Ok. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul corps et un seul esprit. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Fuyez l'impudicité. Quelque autre péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps, mais celui qui se livre à l'impudicité pêche contre son propre corps. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-même? Amen, maman. Alléluia. Bana na nzambe boyokili kambo mwasi na nzambe atangi. Bandeko babolingo soki yo kamati nzoto na yo yo sangisi na mwasi ndoki. Awa lui abengi nini? Mwasi nini? Dorka Victoire wana abengi mwasi nini? Prostituée, maman. Na ninga kebima na monokone na français. Bongo prostituée wana mwasi na nzambe atangi biso na ninga to bengi na to bengi ndumba. Songo soki osangisi nzoto na yo na mwasi ndumba bino ne mibale bo bebi. Bokomi nzoto moko. Bana na nzambe boyoka likambo. Nazalaka na mwana mobali mo nazolinga mingi. Nazolinga mwana mobali wana nana tushenga te biso ne tosangisi nzoto te. Na ko caresser na ko célébrer gentil ba cadeau. Nebisa keka ngabi bolingo lo ngane zakaka ya maluba tatae. Yo tatanga na mono zaka normal te yo. Ndeko ba bolingo pourquoi na baka na tata na bongo? Parce que nakina ba système moko ya kesuki na sali kaka ngo mobali. Ndeko ba bolingo il faut kaka mobali azaka zaka. Azaka zaka. Il faut ça la kaka ti. Ye et le côté. Ndeko ba bolingo boyoka et le côté. Si on a pas prêtre moko na tibiti. Nabi naza moi bon na zolingani photo ne yango abi OK c'est bon. Nabi sala na no mwelo ko mo papa problème na ngezali mwana mobali asupa na ngade to sala nzoto mais na so comprendre te na meke na modèle nyonso rien. Abi singa lobi et loko na ko faciliter aux tâches sala partout les moyens qui ne bino na piscine. Soka koka na piscine te mama yo za moto na ebale kumba ya tala mai boke ndata pigini kuna na kati na mai tango boko sala likambo na kati ya mai esili yo sala eka puisque bande ko babulingo yo ka likambo ndana saki so na ngina kotsa mobile ko ma sirène des eaux confirmé ya ayeba toko kelele na piscine toko kelele na mai tango toko sala na biso makambo na biso na kati ya mai mais likambo pasi mwana mobile mo abinanga bime ngana kokokate mais longo la kaleso tanga biboni boyo yo tala kaka nga tokene mouvement na obenda kaka kaleso na nga pembeni mais eza mo pasi ko lobango na kati ya ba ko lobango penza na kati ya boye ta mususu bana pe ba vandi yango na zaka limité mais bana nanga ya Suisse nzamba pambola biso nakasi tokozala na veiller nalinga koloba makambo mingi na veiller parce que na veiller na lobaka biloko moko bandiko na koki kolobango jamais na télé boye jamais na lobango na bana nyonso tout bato yango monita on a kokende veiller tozana ngo na Suisse ezali veiller a mikolo makambo nalinga ina fungola wana stopper na kanisi veiller a mikolo puisque ne explique nzamba pambola pasteur Modeste na UK Zamba pambola papa abongisa ki milulu aba couple abongisi milulu ya mibali abongisi milulu abasi basi mibali obayana rencontre ya mibali na UK Zamba pambola ezalaki toujours de la prison à la liberté papa ya UK Zamba pambola bino Zamba pambolo tatu Timote mutombo wa Yesu
bozali ebele nzamba pambola bana nanga tellement boza ebele nzamba pambola yo esami nanga bozali ebele boza tellement ebele nzamba pambola José mwana nanga José ma papa nazwa ki message no José nangai nalingi yo mingi appelle-moi ndenge moko yebi chochen nzamba pambola papa Jésus Christ est Seigneur bana na nzambe batata ya yuke ba pambola mi yangwana bana batata ya Suisse ba ko pambola mape parce que veillez wana to kozana nango na butu bandeko na ko talisa bana na nzambe yuka kaka tem. Comment un homme peut renverser les plans de l'ennemi? Comment un homme botala netinda kisana pesi ya mwana oyo apakata kimbangwa kei mais boyo ka témoignage na ngina pesa bino mwana mobalo na ngina commissaire directement sirène des eaux. Alors sirène des eaux na système ya biso ko yeba na nzoto et ça cause à la moi passe na meki na séduction nyonso azalaki toujours blindé moko mususu ngana kumbia na mutu kana bandeko na simbi ye batata boza mikolo na ba mo comprendre na simbi ye na kena ye na moi ba donc kaka soka linga kimi ça me déjà bandeko ba boli oyoka te loko moko te ko chebere ba kapi ndenge tato bebe boy ndenge ni tango na kena sibiti na kena tuli moto na mema ki photo na ye tango batali balobi nanga te oyo awazo mona na te mais comment zo mona ande ko bolanda nga très bien ngana saki so ina kumbi photo mobile surtout na sale pata nanga oya sele eloko alo boko na ngai photo na kena ngo fabima et mona mobile wana na kenda sibiti photo ebimi image te le côté ba contrôler te tata wana prêtre wana lobi nanga kumba ye na mai kende so boseli ne makamona na kati ya mai pa tango ya komi na marque wana likamwa mai tango kokumba directement to kotise na système. Je ne pouvais pas faire quelque chose avec quelqu'un sans alliance ezala osolo kabande ko babolingo et c'est ngela ki pesa munu passage nge pesa munu passage kana nge me pesa munu passage et munu ke kota bien. Quand on me pèse mon passage vers, puis la cocotte à quel verre? Ngemewa. Ngwashi. Passez à de koba bolingo. Donc, et sengela qui? T'as dit, mais c'est pas possible. Quand il me prête, n'a yé dans bongo, n'a me yosa kamoto système à l'obino, n'a kamoto système ce qui abimia. Boko yoka. Bande koba bolingo, boyoka po. Toleli mingi, tata nangandokie, mama nangandokie boyoka. Na kumbi mwana mobali na kati na. Nana laki motonga na zako zalane wana zalaki prêtre ya ba prêtre soki na kumbi yo esengelo bima na système na ye photo yango bandeko ba bolingo lokote abi kumba yebo kene bo sala alliance incroyable mais vrai na kumba mwana mobali tokine na kati ya mai tokomi na kati ya mai boy toko sukola na ngina simbebo mais il est comme non maman maman à quoi tu suis le monde muta bimi kuna aïe avant de l'école nini à cause langa le monde bande ko babolingo le Saint-Esprit est vraiment extraordinaire, il est formidable le Saint-Esprit. Bien-aimé, si vous avez Saint-Esprit vous êtes sauvés. Si vous avez Saint-Esprit en vous, missionnez la Saint-Esprit. Mon no connaît ton disaminanguena Saint-Esprit. Ma toino, ma banconayo, ma colonayo. Bungo eko kamata mote malisusu Saint-Esprit avandinga. Tchotchen. Oh Jésus, merci. Koria baba, shika baba. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Kuriabashi. Jesus. Kurababa. Jesus. Kurabashi. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Tu es Seigneur. Il est Seigneur. Bananzambe, Saint-Esprit, il est Seigneur. Azanzambe. Bien-aimé, il est Seigneur. Merci. Avant de l'ikolo wakotanga. Na ye na talimi somona mobile na zangeloko.
Saint-Esprit a dominé nga. Mwana mobala kota kisusu na maite. Mwana mobala lati bilamba. Ake na douche sali savon kundenge to sala après kosukola. Puisque ça qui va maï ngana ko mema batu kana ba maï ya batu na kota ba maluko kuna ba kinkole ba ni za ba pique-nique ba maï yo penza batu ba bongisa sali moi loko de bien osoke kuna kosukola ne bali be boko futa moi pata. Anto bimina lobi na ngabi mama. Mais makambo yolinga ki to sala wana ya makambo to sala na maï te. Ngana bisenga be bi yo ngana ngina ede yote. Ngana ngina ede ata okozala kana ngali susu te papa. Oko qui n'est pas au CPC, mais moi, si on a au CPC, ça y est, ah bon? Et donc, on a ça dans la katama et ngabinangina CPC, ça oti. Ngabinangina ça le système, moko. A tout ngabi, quel système? Gabi, ne bisayo, et là, on est à mouké. Et là, on a mouké, bah, c'est bazarana. Oh, mais ma femme à la maison, ma femme même. Moi, c'est l'anga linginga, moi, c'est l'anga le bananga, j'ai un bon travail. Mais yonde, peut-être, mais yo, découvrir, mais, t'es capable de faire sa vie sur tango. Nzamba pe sa tango. Alors, bon, Dieu donnera le temps, au koyo kanga ne loko nanga muke, ndoko eba kinga na travail manuel. Ya le bela kinga travail manuel, te menga travail manuel, wana kande bonoko nanga. Manuel. Ponga so na sel travail manuel. Utokoti kobe, kwa. Au côté Kobe. Parce que c'est l'anga passé. Pourquoi ça t'est dit que bango besoin ça l'anga c'est l'anga passé. Au moins n'gambe à moi na mobali. Nzamba tondi ça na mafute pas korami. Nzamba lobi pour les bonheurs. Alors bien tu serras la tête et non la quai. Vous serrez la tête et non la quai motake ba akiti kapone lengi. Ya tango moke ateki droit d'enes na ye. Ngana bien moke. Alors bien non. Mokolo nango alinga kango esa bongo ngabi mokolo nango akosaka yo asepela kalibanda yo elokote ngabi lakisa allez ningana natala aningana ngabi me yangote zero elokote esengeli nga eloko na lingate mwana mobala komo lemba komo bukana bandeko babolingo mokolo mwana mobalo ayi epsinga lobime tu sais que tu as raison j'ai essayé un peu de discuter avec ma femme abinanga chérie na osani to balana c'est trop tard ozalaka bien tout sauf ça là vraiment na sala ke fort ngamoko na ndenge moko abi moi c'est nanga komo lekisanga ba système nini ya sala kapo ya sepela alepi mama kalanga vous pouvez m'aider nganabi okyo Nana lobi oki nana tuninga bi mesiko soki lokolo ndimi officiel boye bana ngana kumbe pa ba spécialiste penzo basala makambango mengana ko kende na yote na kosala likambango ngainde mena kumbe pa ba spécialiste basala makambango pa kosala pe likamba paste yo kama taka moi patano $500 yo pesi tango yo pesi bongo sikasko ye okomone loko akobimisela ko moko akotia yo eloko wana siko ko salo makambo pe ko mo salo ko sepela tango pe ko sepela semence pe ekotikala alors à partir wana omona ngondenge ko vimba ngana mwana mobali biso wana bichi ngobile na voiture tokati si tokomi Brazzaville na jumo tukana ngaye tokomi mwa quelque part motuka na ezibiso toke tokyo kota wa pepa ya tata wana ngana kumbaki photo na yeo et pas échec et salemaki bokoloka bandeko tokota boye solo yo wapi nana sina sebino sibiti tango yo koti solo wapi okobima na solo wana bandeko ko salo na nzo tata 3 jours batata na boko bona bangbanza mikuna o balingi otikate o ya deuxième république batata wana baloki batata wana okomona moto akokende zetumbaye sonia yango na kanga ka munoko moko ameka ko benganga yo nzala moto ko sala natindelo franga yo ko sambisa nganga bitatanga na sambisi yo bengana ko balika mamboka soki ngana bina kota kuna na makambo wana ya tibiti yo bika ete na bien medeni yo ko bangana sambisi yo osoki ngana tangi ko mono na likambo wana ya bama ya bibembe ya basibiti na tanga yo tindelanga franga ponga na yana nzala e bongo soko tindelinga franga ngwate za 20,000 euros e sisi penga nzala e sisi penga pasi tata ngana kalisu na nzala yesu asatoni samakati yo ebe lengi ngana nzala ngana kolala pongi tata yo kolala pongi zero yo kolala teo
bandeko babolingo, le monde est sous la puissance du malin. Mwana mobile to continue solo wane komo akomi asangi kimia me bandeko babolingo tango bako bimisa nyoko wana nyoka mwa mukuse nyoka mwa zaka mwa mukuse bo amwa mukuse libumu monene bo amwa pembe lokola mwa lézard mais mwa mukuse mwa mukila ne mukuse bo baye nango na tata wana abi longola boy allez ya fungola mo aganga baye scandale tata wana saraka be sekoué bandeko suka na scandale nandenge balatisi bilamba mokole sika bimimba ngwakyo bata makuna abi mama kalanga bimana yeo bimane boken bandeko babolingo. J'ai vécu des choses terribles quand je regarde aujourd'hui les enfants de Dieu en train de pleurer kokendo luka délivrance kokendo luka balinga bakanga kikane botala na notato asa kotinda ko wana sibiti bakumbaye eloko wana travailler pour evimbisa ye boko kadikamboyo tata ba vimbisaki yo eloko wana na nini na poussière nini na système nini na eloko nini pe mwasi nango ya kumbaki olobi tata liandundo oyo po yo vimba lelo yo vimba eske ko vimba wane konchina kaka tata ko vimba wana konchina kaka tata ye Katerina wana lobaki no liandundo oyo vimba ala kalisusu na yo tata. Au moni di kamo tata koloba sortez au milieu de on sorti kala kebelete kete be bobo kebelete kete be wana yo tikala eza mama no wana oyo boyo kendo tale lopo yo koti na lo sambo balobi no ndoki ya mama no wana bongo makambo na koloboyo esalamela ki yote yo talindenge yo tambola ki tata franga wana pe yo joake mais papa eyala ki ndenge nini nzela no bomo ino otambusa ki boni Toyokia balobi kima bondumba ko sangisa nzoto na moto te tango sangisi nzoto yele bokomi eloko moko tango yo kende ko lukata mwa lobi kwango ozalaki ndenge nini boni lelo bakena ba système aketoko luka délivrance tobika pe ya kei ba vide ye lisusu pe atikali tao atikali pasi ya sabwa ki tata na mama na bandeko na famille bi bangonde ba lokinga olia tala na no vina ye bangonde ba lokinga me lelo yo tata kufi monate mama kufi monite ba yaya yo akina pena yo me lelo tala yo wape siko yo kende ko kimela refuge ozuni simana ko boya libota na yo olotala no vino otambusa kibomo ino ndenge nini. Bien-aimé mwana mobada beti tangwa na sibiti kaka puisque prêtre ya kufa ye moko prêtre wana ava kufa ya yakana Brazzaville abima ngunda bima ki prêtre se nyonso alokuta ayepa banda ko sambela bande ko babolingo to komi tango kitoko na Nzambe ante ko babolingo to komi tango kitoko na Nzambe bozila botala bo mona Nzambe akosala ezala pona likamamboka na biso lelo za vendredi mokolo biso to kota kana radio pona ko bonde na pona mboka mais eloko ninga na kolobela bana Nzambe na koloba liloba moko Nzambe alobi pona mboka liloba moko Nzambe alobi pona mboka toujours système ezaka ko changer système haute tradition kaka na bakolabo ngo banali kaka bakongolais lobe alakisi peuple abila lingo liberama ale babengi epona libumune bapesi e franga ale sala système akoti me waya kinwa loba waya ngala botama na lisala ngomba lelo yo na Yesu ko botama kati na bo Yesu na kati ya top me biso tolobanga kaka Nzambe akosala waya eza pona bo babotama na kisasa mais lokola pe balobaka waya cela veut dire lokuta mensonge yango la lobi waya c'est trop tard Nzambe asatelemi Nzambe ko permettre lisusu te makilo ese tanga ko etangi parce ya ba peuple ko ça mais déjà trahison ba peuple c'est souki Nzambe asatelemi toko ka message on Nzambe apesi toko tanga ngona buku na Nzambe mais tokende na makambo spirituel pour Nzambe alobi na biso sortez au milieu de to bima na kati na bango bandeko babu yango na soki moto abimi na kati makita mabe abimi na kati misala mabe aye yamba ye
ndeko yo koko bwaka moboti note okoko bwaka grand frère dayote mwana yo boti o bwaka ye parce que azandoki parce que tokoko talabino lobi boko yo kanga mama na bino pendant 19 ans tango nako bima nako kendoloka ngana kufisa tanti nanga bako bete bonga moko pe na ye na pousser lokolo ngana lobi tala ye ndoki bamona ko kanga na bandako nyonso nzoka mama bato eloko te ngamoto nako lataka elongi na ye. Pesi malanga kola telongine na kono sala makambo wana soki ba engindi kuno mona kaba obenganga mama mokonzi yakae ndoki olisusu lelo yake oloka biso tokangi to benga ki yeyo azali awo na kokoma baso na komo moni mwana mwasi akolela alobi kalanga wani chena mumanya bwalu mama wani chena mwena mupo utukalanga wani na beti eku de pied ndoki kanga muloko ngo bazo mona nani nzoka nde prêtre ya makambo na ko sala makambo ndenga boni lelo bokangi batata mwasi bandoki oya yoki ndoki otiki si mama moko abenginga lelo kaka na ba 16 heures suki 17 mama mona téléphone abi mama langa muninga mo mutakosa kanga na salango pendant 4 ans na mobali langa mama ngana olambela mobali langa nyama surtout ba viande d'acheter na bango ya pete akolambela ka mobali nenda masuba et puis na tulinga bi mama masuba ko tokisa nyama ebelisa nyama te alobite mama na ko suba nanga na ba bidon nazo suba na ba bidon nazo suba nazo chaka na congélateur so langi na lambela mobali nanga musuni na tie masuba na tokisi nanga lambela masuba au moins na pe viande comme rouge boko yoka mobala yeko bela mobala yaka kokufa eloko nini sali shoki stome sala kanini elia besili besieme ndenge mo sangwa so expliquer kanga lisolo ngo bande ko baboningo pona skina ba occupation mususu alesa mobali masuba na misuni pendant 4 ans ça ce n'est pas la sorcellerie bien aimé oh Shiloh Adonai oh ce n'est pas la sorcellerie que maman grâce kalanga boko yoka ndoki wana yo lambela mobali misuni 4 ans oh Shiloh Mino moko botala nano masuba soko te masu alobite mama pona sako conserver ngo bien et sako zala na frigo et ako bebate mais botala nano bien aimé même atala masuba ezana alcool moko somo masuba eza pande na tuni alobi mama umko msusu na moni ngo penze comme rouge et comme le cola vin et comme le cola rouge makasi yango na kisuki na tena musunibo kabisiko tango saki kolamba wana mama bana no pe basaki kolea abi baba meta mama talaka kayomoko biloko elamba mina ndako mende tango kamara nona ki ko apprendre que so la lambi nyoso bongo et ala kana bana ndalo bité o bando sala ka mobile no parone ezali na sorte ya bolingo po mobile alinga mingi. Vous vous rendez compte bien aimé? Vous vous rendez compte? Wala kutunde masuba et bongo mafi wana kutuna lobate ça ne sert à rien. Mwana nanga moya mobali na pari awa amisi abenginga mama grâce mama wana bengio mama akosala biloko wana na nganda nae sona ke kisangani na lia kaka ko babi komede ba Swahili babenganga kisangani tango mama na so kisangana tubelaki nganda wana mutazuko no soma missionnaire ko sombela na bana nae ako memana ndako bana balia. Bien aimé, l'état est grave. Rachetez le temps. Madame Nzambe bon profiter na likambo na yebite si il me laisse combien de temps pour vivre, mais le Seigneur m'avait promis je vivrai. Je ferai une longue vie. Mais profitez. Profitez bien aimé. Toujours le cas délivrance c'est bien bon. Imposition de main, on doit prier pour nous, c'est bien bon. Mais bien aimé, les choses comme ça, même bataille, ma boko, mon bon de Kolombakati, non, nini, au comité Kabotala, moi, la mobile, Kokota, la Sibiti, Tanga, moni, nyoka, ya mokuse, a fungoli monoko, poacha, monoko, nena, zotone, a mibala, beti, tanga, sali scandale. A sali scandale. Il a fallu qu'il porte fungwa malata, tola tisse bilamba bema. Nako bimala nako kamatanzela nako zonga la braza nabi tata ki bolole ya boye model ni habite tete mama nyoka wana ngaka katange loko nyoka na ngaka songe e bandi boni nyoka to yepa ya moto beto ake pa ya nyoka okyo Emmanuel Manu ande ko mabolingo so yoka Nzamba pambolo Emmanuel pona kolongwa na ténèbre papa ko yepa ya nzambe kolo ko sosola lumière
beaucoup de hommes, beaucoup de gens, ils disent que le Satan n'existait pas. Moi, quand j'entends les gens parlent, on a qui secrétaire général, secrétaire particulier, il y a Lucifer, l'okuta faux archifaux, Lucifer ezali yonangai. Nous tournons dans un système naie, na organisation naie, na lolengene me ezali yonanga. Na linga ki lelo na teyana nu mingi. Na bilisa bandeko babolingo puisque so na lobi na kaka to kotisa bandeko tellement basé belé ya ko dénoncer. Aujourd'hui toute la journée zeka bato ko dénoncer. Tellement basé belé to kotike la bango tant lobby parce que zamba lobaki nanga bongo. Abi mwana na moto nyoso ako reconnaître mambi asaraki kaf ako telema ko kasonité ako dénoncer zabolo ngai main nzambe na ko kita na ko racheye na ko kangola ye ta ko tatola monene nanga. Yango moni bo ba ko batelikolo na ngomba bazo silisa makambo na bango na yeme itata na bango ngaite parce que ya ngomba ezali yo moko na tata na yo ya pembeni yanga no na litoi tokolela mikolo misatu tolobi toluka miséricorde na ye mais oyo ya kuna ezali yo me na tata na yo na kota te parce que ya sambisa kate alobi ya kinde boy posano nini na bika alobi bika yango na bana nzambe tozali ko kende bobele ko kende moi c'est nzambe mama etikalinga minute moke il me reste 13 minutes kamata mokanda na 1 Corinthiens chapitre 5 verset 9 à 12 tangela biso na verset 9 à 10 après ko tangela biso 11 à 12 nayoka nanu 9 à 10 maman que Dieu vous bénisse na pression malouba. Merci maman. Tozui mokanda na nzambe na mokanda na 1 Corinthiens 5. Tobandi na verset 9 na tango au nom de Jésus. Je vous ai écrit dans ma lettre de ne pas avoir de relations avec les impudiques. Osoyoka. Non pas d'une manière absolue avec les impudiques de ce monde ou avec les cupides et les raviseurs ou avec les idolâtres, autrement il vous faudrait sortir du monde. Amen. Oyoki bana na nzambe okoyoka likambo tata kolobabi sortez au milieu de oyoki kuna tata beti setalobi tika tata na yo abandonne ta mère et ton père ta famille sortez au milieu de ta famille boyoki ngana epsipino makambo convoitise. Et là, on a encore quoi, il s'est monté à quatre filets, nanga, franga, moisi, orgueil. Mais de quoi, vous avez qui on a tata, sur le bangan, le bagango, toujours, nangabi, tana makamutata, kolobato, bimato, tika. Oye, sengele, quoi, ya bande koba, bolingo zali, mbongo, tika yango. Masanga, bande koba, bolingo. Kindumba, toyo ki monsi na nzambe alobi. Bilialia. Bilialia. Parce que bolingo boko yo kama kamutata zoloba. Moi si na nzambe bandela lisusu buko yo wana. Na lingi basi na nzambe nyonso, batata na nzambe nyonso, bozi opportunité à likambo lelo toyoka. Moi si na nzambe na pesio maloba. Merci maman. Tozo tanga makomi na tata na mokanda na 1 Corinthiens 5 tobandi na verset 9 na tango au nom de Jésus. Je vous ai écrit dans ma lettre de ne pas avoir de relations avec les impudiques, non pas d'une manière absolue, avec les impudiques de ce monde, ou avec les cupides et les raviseurs, ou avec les idolâtres. Autrement, il vous faudrait sortir du monde. Amen, maman. Donc, continuez-tu à ce maman? Donc, Victor, au ce qu'il a dit. Oui, maman. Merci. Est-ce que, eloko, moi, si nanzamba uti koloba, bande koba bolingo, n'ébite, est-ce que, o soso lindinga na tata? Awa tata koloba makamo mi baleo, a koloba moto na mayele na bwanya, ndenge nini ya lingi azalela, na moto ya kokende kweya, oya boyo bima na kati ya makambo oyo, tala, balobi nini, vine ko ya la boni, position ko za la boni, lolenge na kati na mokilo ko za la boni, moi si na nzambe,
Tokei maman nanga kamatango tina 11 soit 12 à 11. Merci maman. 11 et lobby. Maintenant, ce que je vous ai écrit, c'est de ne pas avoir de relation avec quelqu'un. Lelo yo likamonga na kolobelo mwana nanga yo kanga. Likamonga na kolobelo pona lelo. Esengeli yo kozalana ndara kola kol. Na ndeko yo, ndeko ango nani tokene mama. Merci maman. Olimbisi, maintenant ce que je vous ai écrit, c'est de ne pas avoir de relation avec quelqu'un qui, se nommant frère, est impudique, ou cupide, ou idolâtre, ou outrageux, ou ivrogne, ou raviseur, de ne pas même manger avec un tel homme. Ok. Qu'ai-je en effet à juger c'est du dehors? Ok. Ne c'est pas c'est du dedans que vous avez à juger. Ok. Amen, maman. Okoka. Okoki kozala na moto na lolenge oyo te oyo azali na ndakisa o bauti kopesa te na tata. Boyoki bino moko a classé caractère ya moto wana abiko tambola nete ko lia ne pate sika moko te polilala ko polala bisuke sangane alobi bizaleli wana cela veut dire moto wana te cela veut dire bizaleli oyo tata ko tanga oyo tokima yango bandeko me tokokima moto nzamba sali na lolenge nete tokokima soki akamati yo alobi yaka tokendo langwa te makambo ngai na kasuki na langwe na sala bozo banyoso masange kotanga te oyaka tokenda basi bakuna mipende sokotali mama kalanga mwana zai na group ne bakakuna sokotali yaka ngai kuna be yaka kasi mwa linjaka ya lewa moninga moko za specialist asoka la kiso manenga ko beta linjaka sokotali kaka mwa sinatira moto to bimisi franga boko kalikambo yonza kombalo bito boyango to vanda nango te to kanga marango te to kima yoko kima nde makambo. Qu'est-ce que vous croyez? Bino bokanisi mwana apakata kimbango wana o ya kima kinga suki tokutani ngane na benge to solola ta okimanga ya kiminde likambo wana ndenge pe tata wana na kati bale na lingina simba yeto sala makamona na mai tata kwa isumare abimi kuna ya telemi habite mama ebongate me yakana kendo vimba mwa moke ekominde mnyoka ebongate ndeli kambo ya mwana me balobi to ina moto te o mewa biso lele komo loti ndoto tata nondoki bimana balwa établi bimana balien bimana coutume me yoko bimana coutume ndenge nini bandeko babolingo coutume angwe lingolo banini lien angwe lingolo banini origine angwe lingolo banini. Joseph tango ya longwe na kata libota na yo kati kutima libota ne zakana ete ezaki na Joseph po eza makila ezali motolo misisa metango ya kei ne pa ya kendeki nde sengela ki pende pa ya kei lie wana elande kuna nanda kuna Potifar parce que loi établie ezaki na kaka ba frappa etango bango batindi ekuna ba kika ba loi établie wana ya lien ya bondumba to aboni boni ekolande kuna po moto atamboli na malédiction soki mwasi ndenge wana ye ya ko sopana ya ko kweya ya kanisi lobiko pe ya kufi me bota na mwana mobale oyo alobi ngai lien wana ya bino wana mombondo wana ejo ngai te na préféré bakatanga kingonga na kene pa na tata menga na sopana te yango na tango mwasi wana ko bimise kazaka ale pesa kazaka ya te balobi kamata kazaka tikana na kazaka me molimo na nganga na keyo yo kamata kazaka elamba yo kolakisa preuve me preuve ya moto ngana tikali na ye ekogange ekosambelanga boko okamona mobale oyo ya pimi la loi établie pe esimba ki ete ya zwaki connaissance alobi nge ebungate po ngai molimo mosanto nde kote etambusanga bandeko babolingo boyoki likambo oyo mwana mobale lokola ya sakotaki kobe ya sibiti il a fallu qu'il avanda zila kaka tibiti mais ya lobi jamais nge ebungate nga kaka Jésus-Christ Seigneur. Toko lela butu na mo nzambe ozawapi nzambe azana problème teo ndekolanga nzambe
akotika na nzambe bande ko ba bolingo lelo ezali mokolo na vendredi tata pesa ki biso promesse. La promesse triomphe pour le Congo à l'immédiat. Chaque chose a son temps. Ngana ana kimia ko sakanate. Film nyonso na ba théâtre nyonso ko lekala mokili. Ndeko nange salelo kote o. Ngana eko ebiso ko loba ete nzakomba sa telemi. Film nyonso ko sala meza théâtre. Eza trop tard. Nzakomba sa telemi pe boko mona. Solo ko tikala solo. Bako chanja ka bo solo atambara mokote. Le Congo est déjà libéré. Congo est déjà libéré. Bana Nzambe, moto ko sote, ko landa théâtre teo, yonanga to kolia, yonanga to komela mai to kola la pongi, mais ba okipa banguna, o ba ki objectif yako boma biso, yako nyoko la biso, to telengana to saraka beboy, lelo to ko telengana to ko souffrir, ezali souffrap na Nzambe teo. Frappe na Nzambe se ko kakio. Tata betaka et anangongana ya kote malobi esili be bato na mokilo oyo bateka kibiso bandeko na biso mo ba congolais na ba paya o ba yakina boyo nyonso lelo toko kanisa kelobiko ngana ko ebiso isusu na ko beta nsete nga mama no grâce na lobiete Nzambe akopesa gloire ne pona Congo na leader moko te Nzambe akopesa gloire na ye na leader moko te Nzambe asa kiti na ngwende na ya kiti na mokili alobi na kotere misa mabanga na kotere misa mipepe esiko Nzambe asa kana ki akosala pona libération ya peuple na sagesse na bwanya na kimia peuple akufate ekokokisama me bazabolo babenga mi opposant ba leader soi-disant politique to komona bango na misu Nzambe akobimisa bango naza na confiance nazo lo bango ouvertement naza na confiance na Senko naza na confiance na papa wa Roma na confiance kanali wana Nzambe akota ki ekokokisama ekoshuya tambala moko te bien-aimé c'est le Saint-Esprit oya telemi Nzambe na kanala bato wana pona libération ya peuple congolais ba pauvre peuple peuple ba komona pasi ba ko souffrir mais biso ba mama na bango pe tozo liate nazo bisa peuple tozo liate ngana bisi peuple na lobi peuple tozo liate Nzambe asala kilo la pe mokilo asala ki boka wana pasi na bino milelo na bino minyoko na bino Nzambe asa yoki Nzambe asa telemi lelo na kata mabele na bino bozo kufa bato Nzambe lingi bo kufa te bozo kufa bandeko na bino ba congolais bazo ko kineko kamata bato Nzambe lingi me ba kufa bazo soutenir bango babika bazala bien pona mabumu na bango bino on Nzambe zo linga bo kufa te bandeko na bino ba congolais ba koteka bino me boyoka message bino soi-disant opposant, bino soi-disant ma leader, bino soi-disant ma politicien, bino soi-disant boyoka, Zambelo bina yebisa bino boyoka, nazo pesa bino maloba, nga nazo pesa bino maloba, Zambalobi, peko kokisama, peko salema, toko tato Nzambe tolobi chochen, ozan Nzambe kotika Nzambe. Dorcas Victor otanga mokanda na Ezekiel. Tanga mokanda na Ezekiel maman. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée est puissant. Merci maman Kopé Sanga Maloba. Tozu mokanda na Ezekiel 13. Tobandi na verset 18 n'attend au nom de Jésus. Alléluia. Tu diras ainsi parle le Seigneur éternel. Malheur à celle qui fabrique des cousinets pour toutes les aisselles et qui font des voiles pour la tête de gens de toute taille afin de surprendre les âmes. Pensez-vous surprendre les âmes de mon peuple et conserver vos propres âmes? Vous me déshonorez auprès de mon peuple pour des poignées d'orge et des morceaux de pain, en tuant des âmes qui ne doivent pas mourir. Les âmes qui ne doivent pas mourir. Et en faisant vivre des âmes qui ne doivent pas vivre. Et en faisant vivre les âmes qui ne doivent pas vivre.
Trompa ainsi mon peuple qui écoute les mensonges. Trompa aussi mon peuple qui écoute les mensonges. Vos mensonges, les leaders, soi-disant, les politiciens, soi-disant, vos mensonges. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur éternel. Voici, j'en vais à vos cousinets, par lesquels vous surprenez les âmes, afin qu'elles s'envolent, et je les arracherai de vos bras. Et je les délivrerai et je délivrerai les âmes. Que vous cherchez à surprendre afin qu'elles s'envolent. J'arracherai aussi vos voiles et je délivrerai de vos mains mon peuple. Ils ne serviront plus de pièges entre vos mains. Et vous saurez que je suis l'Éternel. Nazo binisa mitakala na bino, nazo surprendre bino nganzambe, nazo surprendre bino, nazo kango la peuple nangai, peboko yeba etenga nazali nzambe. Toke maman. Merci maman. Parce que vous affligez le cœur du juste par des mensonges. Vous allez qu'on la peuple nangai, asenga kimboka wana tea. Congo, asenga kimboka na Zaïre, Nzambe muto apesa ki richesse na peuple wana asepela. Bonyoko li peuple wana banda indépendance. Bonyoko li peuple wana banda colonisation. Bonyoko li peuple wana tata lobichi, Léon lobichi, banda kasavu balongwe na pouvoir. Mobutu ayazu yoko mami. Mobutu lobichi. Oh yeah. Papa Mokolo. Papa Atundu, André Atundu, Bandeko, Mende, Lambert Mende, Bandeko, Kimbuta, Bandeko, Kanyama, Bandeko Babolingo, Likambote, mais Nzambe alobi, azo se prendre bino. Ebite, boko kota ne bale, boko kuta na Nzambe, boko kende likolo nzete, boko kende wapi, na Inde, boko kende wapi, na Hong Kong, boko kende la wapi. Nzambe alobi azali Nzambe. Makila ya peuple wana ekoganga. Makila bato nyonso bobomi oyo ekoganga. Nzambe azo si prendre bino. Menga alobi Nzambe. Nzambe azana kati ya basango wana. Basango wana bomoi balaki sukani bo mona bango lokola bazoba. Bazali nde ko représenter Nzambe. Pona peuple wana kangolama. Boko mona makamu Nzambe azo sala bino. Ta peso maloba maman. Merci maman. Parce que vous affligez le cœur du juste par des mensonges, quand moi-même je ne l'ai point attristé. Et parce que vous fortifiez les mains du méchant pour l'empêcher de quitter sa mauvaise voie. Bon vendisi occupation, bon vendisi banguna, yeyo lobichi, yoka kuna na parlement babenye na manaku soki be me manaku. Bon vendisi occupation, bon vendisi bato bazala droite. Peuple a souffert. Souffrance à peuple continue caca. Et continue caca. Problème égalité. Pas un droit qu'on respirer. Pas comme une colabaniamanza, la souffrance, misère. Même qui c'est égalité. Pas qu'on koufa. Peuple maman déclamer boketi na kata ba village. Boketi na kata ba village. Boko mo bomana ba chef coutumier. Na ba village na kata souffrance. Kimbuta. Yeyo lobichi. Yo kanga yo tambwe mwamba. Ministre de la justice, on commis avocat du diable. Problème d'égalité. Merci maman. Pour l'empêcher de quitter sa mauvaise voie et pour le faire vivre. Ok, on commence l'occupation, on vend ici. L'élan, l'endako, il y a télé accueilli, à qui a solo l'occupation. Alors, ils ont troublé dans le coup, dans le code sapitopale, par pessier armé, par pessier police, par le but aux anayo. Ligi sa banguna, on l'endakoi, Zanda Pambolayo, Petkana Koebaka, Zamba Otanga Monokonayo, na groupe Nono Sonayo, Roger Lumbala, Chochen, Likabite Nebosila, Bomono Zambaso Salabino. Merci maman. Merci Dorcas.
Merci, maman. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur vivant. Nasana mingi ya kolobate. Pona likamba mboka na ngai RDC. Mama ya bana na memi bana sans alibona kati ya libuni. Nazolela. Parce que na ebi nini nzamba sala ki na deuxième république pour la mboka wana. Nzamba délivrer ki mboka na la deuxième république, peuple a ndima quitté. Peuple a comprena quitté. Alobi mon peuple est détruit par l'ignorance. Mais les kambote. Connaissance ya moto moko koko bikisa ebele na bato. Esther a tellement qui na connaissance na ye. A côté qui na palais royal. Avec assistance. Il y a Obabengi Mardoché. Likambo Salemaki. Esther, histoire Esther et Seleki. Déborah Telemaki. Azalaki na se attente. Juge. Mais na kasi boebi makambo Salemaki. Tango ya lobi. Bole kabo kende. Moto wana nzamba sa kiti a confondre ye balebi mwasi yaka. Ya lobi soki na kela bino gloire ko kite pa ya mwasi. Boebi histoire. Akende ki na bango gloire kite ke pa ya mwasi. Nene tuta ki marto na muto wa mwasi ezala. Ya na muto wa monguna ezaki mwasi. Tozo sambela. Toko lembate. Tozo sambela. Na ebisi kaka peuple vanda kimia. Peuple vanda kimia. Bon père sa confiance à 100% na basango wana ngana mama na bino nebe loko na koloba nzambe asa telemi alinga kanga lokuta ya ba opo ya ba libérer lokuta alinga kanga munoko na bango pour sala quelque chose pour mboka wana tata sakiti zabola mata kita trop tard Jésus Christ est Seigneur bokomona onzamba zosala nzamba reda ko kanga minoko bato moto atamota ko beta tolo pour la peuple wana nzambe mokazo sala histoire mais vraie histoire po botakit elike pana bango nakasi bozo mona menga na bisi bino chochen basango na bilamba pembe zali kanalo nzamba koti po akango na mboka na lopete bo respirer moi moke Jésus Christ est Seigneur. Je pense que to banda ki na nzambe to suki na nzambe na kosenga na bana na nzambe banso bipai bozali ba ebolanda ki message bolanda ki témoignage leleza ki mokolo na linga ki bana na ngai boyoka liloba na nzambe comme ça lobi nzamba sunga biso na kanisi lobi bandeko bakokota pona kosala kobenga pona tina na ko dénoncer mais na ko senga na bino bana na nzambe mutu nyoso oya simba mi na motema na ye mwana na nzambe ozo kanga sunga biso na portable on a changé na tie sim et ça portable penze koko bonga na radio te bana na ngana ebi bino bozaka sensible to sana posa ya portable moko soko simba mi na motema o sali yango ekoza malamu mingi pour to continuer musala malamu portable to saki ko utiliser. Maintenant c'est les cas qui mingi tantôt ezika tantôt ça la bonne ça et comme na biso moi kokoso ce qui nous a touché motema benganga mama na yo tinda portable et koza malamu pona musala na nzambe mwana na nzambe nyuso ako dénoncer na kata portable wana tango na solo na nzambe na ngali kambo nzambe na akokanisa toujours senga bino l'air nyuso surtout action de grâce il y a fin de l'année toujours mon réaction té bana na nzambe bozala na bolingo mama lili a beti c'était bandeko bakoti ba beti c'était bana na nzambe chaque année fin de l'année tout ça la action de grâce tout la makamino no nzamba ko la kisabiso bandeko réaction moko ezate kaka bandeko wana moko mi bale misatu wana basali acte wana kaka bango nde mutu baza ko landa makambo kitoko nzamba zo bongisela biso bana na nzambe ce qui lelo mo sala biso action de grâce tout ko senga portable te bana na nzambe ce qui tozali déjà tozana et loko ezali qui te réservé likambo bosami directement bana na nzambe mais oya tout sami akokotinda portable nzambe na ye akopambola ye Dorcas Victoire pesa numéro nanga mama ndeko nyuso tout sami après milulu ce que beninga o meka ko offrir radio portable et ko za malamu mingi bandeko ba bolingo et ya portable nanga eza malamu te portable ya Emmanuel mona nango to sunga na na musala kutu ye kutazalaka charger na Facebook portable ne ça fait 5 jours ezo salate donc ko za malamu mingi ba nzambe so bo kanisi biso na portable pour musala
Nzambe akosepela mingi. Donc à victoire avant to kota na prière maman okoko pesa téléphone nanga oyo suki na 06 ko pesa chambre haute pesa oyo suki na 06 comme ça ndeko nous sa kobenga nga na koyamba ye to ko bondela acte wana Nzambe akoyamba ngo na maboko mibale sala action de grâce et de grâce à fin de l'année maman et kozala malamu mingi bana na Nzambe. Que le Seigneur vous bénisse maman na pesio maloba soko ko pesa numéro à téléphone. Il y a portable et aux amalams, maman, que Dieu vous bénisse. Merci maman ko pesanga maloba balinga mikatina kolo numéro de téléphone na biso ezali 0032 49 21 89 606. Numéro de téléphone na biso ezali 0032 49 21 89 606. Donc 60 après 6 Nasuka. Que Dieu vous bénisse. Merci maman. Merci beaucoup Baba. Que le Seigneur vous bénisse. Nasengi na bana Nzambe banso ba ebolanda ki message na biso boyo ki témoignage boyo ki message boko excusez na moi moke pour la likambo mabela bakoko naza mama nazo bota bana tozomona souffrance misère ndenge ni peuple congolais azo souffrir pe tozomona ndenge ni ba théâtre azo salema na ba leader soi-disant bazo bundela peuple ezo pesa passe yango na tango Nzamba pesa nga message oyo nakasi bana na Nzambe bo comprendre nga mama na bino parce que nebi kina ngongo bakolanda mokili mobimba pe nebi ke bango ba leader wana basana kata Facebook malgré bazo pesa ba komo mususu na yebi bango bazo landa yango na bana na Nzambe esalelo côté na kanda na mutu tenga mama na bino ya passe ya kobota eza passe puisque Esther a telemaki Deborah a telemaki basi na Nzambe bele na kati na Bible ba telemaki basi na Nzambe na uti na deuxième république na yebi makamuni bandeko babolingo leki na mboka wana depuis 2004 na komaki na mboka wana bandeko babolingo na yebi makamuni ne leka kita na kende ko bimisa secret pona mboka wana kangolama les occupants bazalaki contre message bazalaki contre initiative menga nebike Jésus Christ Seigneur mboka wana ko kangolama peto ko nyata mabele na mboka wana tokola kisa ba secret comment qu'est-ce qu'il faut faire pour la délivrance de ces pays. Que le Seigneur vous bénisse bananga na sengi biso tokende mabolongo o nyoso okaki message okaki témoignage na oye bimi na buto alelo soko sima bina motema no mwana ngai soko talo moni ki oteka makita musuna likamoko to akati ya mai na ebite soki bakumba ki ona kati ya mai na tata moko to mama moko sala ki no likamona kati ebale na o nyoso ngana lobi awa toko kende kolela mawa na Nzambe. Prière na biso ya suka otoko sala ya bosiko la minakata message o nous se bimi na kata sortez au milieu de ekozala dimanche na kosenga na moto nyonso o ya bwaka tata na ye o ya bwaka mama na ye o ya bwaka famille na ye o ya bwaka bandeko na ye o même ba parane ba kufa amona bangote à cause ya accusation o eza nul likambotelo binde boko comprendre na kosenga na bana na Nzambe banso avant to comme dimanche mais quand on se réconcilie na moto yo akizaki ndoki tala et pas que nous luka lelo délivrance na bato yo bakizaki bango bandoki ba koloka yo mais si ka yo que nous luka délivrance soit disant ya bato mokili lelo oza na position nini est-ce qu'on vit solution après avoir ko abandonné famille na yo ko boya papa no ko boya mama na yo est-ce que on vit solution na nelo kwa kolobate ndenge mwana nanga Fabien lobaka tala kuncheki tala kutango ngana sa nelo kwa kolobate toke kaka na mabolongo toke nikolela mawa na Nzambe tokolela mawa na Nzambe bien aimé kanisa pa yo uti kanisa ndengo tambusa maki mabolongo na se toke nikolela mawa na Nzambe kimia simba loboko na motema na lobela Nzambe na likambo. Alléluia Jésus. Oh Shilo mon santo na Israël ekosila libota na Yuda Nzambe kolo nanga senya na elongo la bala nanga banso Nzambe na mibale nyonso kolo nanga bandimi na tango kofuka bali bonso na Nzambe pona kolela tata totambusa kibomo na biso kola bakufi akozanga koyeba Nzambe toteka makepa ina diable per l'esclavagisme na emokosi akamataki biso en otage mon Dieu. Oh, Shilo na kolobani lobo na beli biso tata. To simba mina kata mitema toleli mokonzi.
yokela biso maana kozanga koyeba tata yokala moko na moko mawa nzambe tala mibalo tala basi tala bana basi bakolela papa lelo vie baby nzambe na liboso na papa na ekolela mokonzi mawa na tata merci peto kele biso maatole likolo tata tia moko na biso perde ngalo sama pipi na koma na biso na buku na bomo tala ba nano ba yambio lokola mobate lipe mobikisi te Seigneur tika ba yambo lokola Seigneur sauveur tika kombola biso komona la buku na bomo tiko pena makono no nzambe to pena makono lokola bala no nzambe rachete ki biso ne croix makila ne sopana ki nzambe kolona bilaka merci na lobani nzambe na piko ni lokola na bwaki na lati monokona yo na keko prophétiser pona mwana la moto moko na moko akili obo pa fungole motema leli nzambe na prophétiser mokonzi na kokamwa posikola mipe bokangola me Seigneur bosikola mipe nzambe na keko roche moko na moko nzambe oya teka makina katene nyobo ebini lelo na kata system noso ebini lelo nous sommes connaissance na kata likambo songo lesa makina bomo ine na rache pena beleli makina no e armile nyonso kolo nzambe tala bai banso baleli pona mabota na moza kokufa nzambe mokonzi na kokamwa na Combo na Yesu Christo, dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na sengi bosiko la mizambi. Miséricorde mon amour qu'on a beaucoup na bisotata. Merci mon santo pour la limbisa bisotata. Merci mon santo pour la kango la biso. Merci mon santo to kango la mi. Mon santo to biki sami. Pe banso balombi pour la mi bali na bango baza musika no zambe. Benda bango papa pena keko bebisa. Pe nous sur esclavagisme et aveuglement. Il y a détournement na bana non na kaya diable. Na keko benda na peko rache bango tata. Oh nous sommes pour la mobali na ye. Oh nous sommes pour la mwasi na ye. Oh nous sommes pour la bana na ye. Na rache bana nyonso nzambe wakako tekama. Na kata système a bon doki. Ya bon ganga ya magie. Na keko rache mwasi nyonso nzambe mobali nyonso père. Oh Shilo merci. Lilo bano ebimaka pamba te mokonzi. Ba o banso ba neglige ki mabota na bango ba kanga ki baboti na bango bandoki ba boki bandoki na bango ba boti na bango lelo ba frappa ni nzambe tikamba wana mona moko na moko nzambe nzambe tiko loko ta moko na moko tiko restaurer tiko lembesa merci père toko bangelo kote moko nzipoza mawa olobaki osalaka grâce na ba humble. Ta parole a dit, tu fais grâce aux humbles. Ta parole a dit, reconnaissez seulement que vous avez été infidèle à moi, votre Dieu. Tournez vos regards vers la croix et nous voici, Seigneur. Tata tozabala noto zongeli l'enfant prodige à Zongaki. Merci. Merci, Père. Nalazala konime toko salankolo. Toko tato la monene no sambe. Kolona bila katala banana moko na moko basaki na programme ko mata lelo na ngomba ko funda zabolo atako ba matito ebaki posa na bango nzambe yamba yango tata mona moko na moko nsambe lobe zali moko lo monene pero tokotika tango molai 30 minutes même il a pour la banana banso mokili mobimba oba bonisa kiko dénoncer zabolo toko tike la bango moko na lobi na kabi bango na maboko no nsambe bomba bango na sama boko no papa nazo tika mwana no mobali nzambe oya bimisa ki biloko fetish na sena mbeto mokolo na lobi nyoso tu pe de voix pa yango keye bwakema nzambe retour mauvaise ala na yete makila na ye couvrir ye père makila na ye couvrir ye nzambe na libota ne mobimba père que le sang les couvre. Oh nyoso paza na biloko mabelelo nzambe akokoza la bilisi yango la ngongo tata mokonzi to akani ko bilisa yango nzambe na bomo makila na yo armée céleste ezala pona ko batela mwana no moko na moko. Merci nzambe tata soki tokokuta na susu lobi mokolo monene ya milulu na biso père de gloire ya intervention rapide ya chaque samedi lobi ezali papa ko yoka yo surtout au milieu de pe lobi ezali susu mokolo intervention rapide ba nyoso bazala mikakatano ba nyoso satana ko tungisa ba nyoso bazala malade chômage ladi ba problème la lobi ezala mokolo intervention rapide to yaka tiko tak nzambe merci natiki moko na moko na sama pipi na yo oyebi lo samba lobe ezaka très fort diable atremblaka kotika bala note nsambe soki tokokuta na susu lobi nde topambolami ofortifie baebanso bakokila mokolo na lobi nzambe ti 18h
merci papa oza malamu mingi mokonzi nyonso mpona lokumu no papa tobondeli avec assurance mpe naki koloba mwana no nyonso akoloka faiblesse soki akomela mwa mai papa mokolo alobi na moi eza malamu na kombo na yesu kristu puiske yo ndo permettre yango saint esprit merci papa tokobomba wana sama pipino soki tokutani solobi nde topamboli yo merci po pamboli biso merci po kamboli biso tokotatola monene na yo oza nzambe betela yesu kristo maboko betela ye milolo aza nzambe Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Alléluia. Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Seigneur. Zamba pambola moko na moko na biso. Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Nazali toujours kolobana bana na Suisse. Kolobana bango ete Jésus Christ est Seigneur. Toza toujours confirmé kolobana ete milulu na biso eza confirmé. Na kanisi nzambe soka sungi na kopesa susu message lobi na pamboli bana na nzambe banso mo bazo benganga pona kozwa téléphone pona kozwa adresse na kasi to kozala na bana ya Bruxelles na kati na Suisse na milulu na biso nzamba pambola bana une heure avec Jésus nyonso ya Belgique bo ba sepeli kozala na biso na veillé na mboka ya Suisse na sepeli na pamboli bana na ya Suisse ya France Nzamba pambola Ninel, Nzamba pambola Lydia, Nzamba pambola Mama Jeannette, na mona kiyo Mama Zizel, Nzamba pambola omona nanga Sophie, Nzamba pambola bino na moni ndenge bokomi, nakasi bozwaki adresse pe bozwaki téléphone, milulu ya Suisse, ezali milulu minene, ekozala réveil munene otozo bandanango na katina, temple na biso bana na Nzambe, Nzambe apambola papa na biso na pambolio epa ozali mama na biso Elisa mama Espérance Nzambe apambola papa da Silva papa Nzambe apambola yo Nzambe apambola bino Nzambe aza malamu Lydia na moni que Dieu vous bénisse papa Jean René na mama Dudu babito kolongwa Spain tozo ya mwana nanga pe kuna na Italie koko na mona ki message no bi mama biso yo sur la Suisse. Que le Seigneur vous bénisse. Nzamba pambola bino e kozala malamu soki tokosangana eza bien bo se préparer bo senga permission na musala soki bakopesa bino c'est bon soki bakopesa te likambo te mais tozala toujours ensemble po tokomema radio na biso na Suisse tozala toujours na Facebook na biso na Suisse en direct même veillé tokozala ensemble et longo que le Seigneur vous bénisse mais ezali bien boya parce que makambo ekolobama mususu ekozala en direct. Alors, eza vraiment makasi mingi, surtout veillez, ne ratez pas. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Na kekoloba ete bye bye puisque tozo continuer na service musu sezo de la biso na ngonga oyo yango na tokobina lobby que Dieu vous bénisse bye bye. Merci. Nzambe apambola moko na moko Jésus-Christ.